Ba tata na ba mama dibundu ya tata nzambi mutindo beto mekuzaba zambi na kenzambi ya lemvo azali nzambe oyo alingaka bayaye mokolelelo otozali mercredi 7 avril 2021 na wana nde tozali kotelema esika ozala kuna na mosalo ozali na kati ya metro ozali na kati ya motuka ozali ensemble na bana na tonga lelo liboso ete obanda mosala nazali kosenga na yo okota na mozinda likambo soko kokotelema otelemi soko ozali kuna na motuka soko kokotia baekuteur oti baekuteur poke tokota na ntango na biso ya mabondeli wana tozali kobanda ntango ya mabondeli na kombo na Yesu Kristo. Vous sévère Dieu de cris de joie, vous tous habitants de la terre, chantez la gloire de son nom. Célébrez sa gloire par vos louanges. Dites à Dieu que tes œuvres sont redoutables. À cause de la grandeur de ta force, tes ennemis te flattent, toute la terre t'adore et chante en ton honneur. Elle chante ton nom. Amen. Amen. Naina beto ke kuzwa ba kontiki ya beto ke yimbila kontiki ntwadi numéro 525. 525 konsiko ki ntwadi. Buna twena yimbila twa yimbila sitwasani sina Yehova yandi kwandi kakatuna sandila kadimpolo suyena yese tubabo olumbo ya yombo yandiwenawa unapita mpenza mifumo abantu tubabo iti salumbo ya yombo yandiwena wakala unapita mpenza mifumo abantu katuzolanga katuzu mumasumo metomana ewalongo wenina yandikwa watulendo twato tubabo olumbo ya yombo yandiwena unapiza mpenza mifumo abantu tubabo dikisalumbo yayo yandiwena wakala unapiza mpenza mifumo abantu nani unalembwa zikisadi watuvolo samuya imbe kadi mpango ematutie misi emazolo bisi kangasemu tubabo olumbo yayo yandiwena unakwiza mpenza mbifu muabantu tubabo dikisalumbo yayo yandiwena wakala unakwiza mpenza mbifu abantu babo tokokofanda tokobondela masiya nzambe na bomoi masiya nzambe na nguya masiya tata oyo asili oyo akokani na nyonso oyo abongi na kokumisa batango nyonso to na kokumisa batango nyonso yo moto osili kobianga biso likolo ya ngomba oyo tozali nde kozongisa matondi nzambe na nyonso osili kosala na nsima ya kotonda yo tosili kopesa banzoto na biso mobimba liboso na yo mitema na biso oyo tosili kofongola na tongo elelo na komipesa mobimba epa na yo po ete masi yo koba kolimisa biso oyebi mbindo oyo etondani na mitema na biso nzambe yango eyinde na kati ya makanisi elobeli efandelo me ya liboso nzambe koba kosokola baya yo limisa biso nzambe na makila na mwana Yesu Kristo pour tozalisa mapembe totie lika lokola nde tosili kotia mabonongo na se na kolela bobele epa na yo osili nde koyokela biso nina nzambe nge yala yange lukutukunu ya
bika nkemo na nge nzambi aluta munika kiye comme toi nani medela kana mutinunge yandikeleve yokela biso tokuwa beto na kumna nge yala lukutukunu ya beto mesambila amen amen, amen. Na ina batata na bamama beto mekuzaba kibuku ya mambo ya nzambi ya ngonda ya nina kele na kanda ya 2 Corinthiens 5:17 inabetonionso mekuzaba si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes les choses sont devenues nouvelles. C'est à travers cette parole, ou bien que la parole de Dieu de ce mois, où nous savons chaque mois, nous avons une parole, ou bien qu'un texte à méditer chaque mois. Et donc c'est par ce verset que nous sommes en train de vous souhaiter une cordiale bienvenue ce matin. Nina mambo ina beto ke na kuswete beto nionso diambu ya ngizule ya mbote ngevuana insi ya nzenza ngevuana kifulu ngeikele beto nionso bana na nzambi ina meku teambola levo na sige tata na wana tolobiko toyaka na biso ma tigete tata nzambe biso pe asale la biso ya koleka vraiment nzambe apambola akoba kosale la biso ya koleka celui que ilika la biso kangami kaka ndena ye oyo azali musungi ya batango nyonso milongi mizike mbisa Yesu munkembo beto twizidi bazi za dizulu zetizungana zetibwabana ye munkembo izidi bazi za dizulu zetizungana zetibwabana ye milongi mizike mbisa Yesu munkembo izidi bazi za dizulu zetizungana zetibwabana ye munkembo izidi mbazi za dizulu zetizungana zetibwabana ye ibundu dizikembisa Yesu munkembo izidi mbazi za dizulu zetizungana zetibwabana ye munkembo na wana tokosenga na mamalungi na kobondela libosete toyoka maloba na nzambe beto kena kutonda nge ya nzambi na kilokola ya Yesu Kristo ngame kupesa katikati na beto suka ya levo suka ya mbote nikuna ya nzambi ntangu mekulunga ina beto sula kuwa mambo yange mosi na mosi ya nzambi mekunina tunange bizitu ina nzila ya mambo yange ya nzambi beto ke kutambula ina nzila yange Yesu Kristo ya mambo ya nzambi beto sula kuvuka chizonza yange Yesu Kristo bika singa mosi zonza mfumu beto sula kuwa kaka njinga yange njinga ya mutu yankaka ve Yesu Kristo njinga yange ya nzambi na kina lulendo ina ke kubesaka lulendo ya satana nikuna ya nzambi chizonza ntangu mekulunga beto jibundu mekuyonza ma imeni na kuwange chibieka mambo yange longo samuchingekele nzambi ya longo na nkumbi ya Yesu betu yokulomba mchindu ina amen amen yo tata yo mama tangu melunga yako selela Yesu nanga Yesu yo tata yo mama tangu yekoke yako selela yangu lezi malopa na nzambe jali malamwe eko bongo la moto awanase lilopa na nzambe jali malamwe eko salela yango leki kitoko lilopa na nzambe jali malamwe eko salela yango leki kitoko lilopa jali malamwe nako salela yango leki kitoko lilopa na nzambe jali malamwe nako salela yango leki kitoko
tika kozala lokola mama lata makanisi na ye loko tika kozala lokola mama lata malo na ye loko yo tata yo mama tangu ye koke nakotika na mabelanda Yesu yo tata yo mama tangu ye koke nakotika masumulanda Yesu alobe zambe leku malamwe nakosalela yangu leki kitoko alobe ozali malamwe nakosalela yangu leki kitoko tika kozala lokola mama lata makanisi na ye loko tika kozala lokola mama lata makanisi na ye loko yo tata yelenge kangu ye koke yakotika masumulanda Yesu yo lenge yo mama tangu ye koke yakotika masumulanda Yesu liloba na nzambe zali malamwe nakosalela yango leki liloba nzambe zali malamwe nakosalela yango leki tika kozala lokola mama lata makanisi na yeyoku tika kozala lokola mama lata makanisi na loko na wana tokofongola babibila na biso maloba na nzambe oyo esili kopesama na biso na mokolo lelo ni oyo guide biblique asili kopesa biso maloba ya pokwa ya lelo to na tongo plutôt maloba ya tongo ya lelo oyo guide biblique asili kopesa biso ni maloba oyo ezali na mokanda ya ba Philippiens au chapitre 3 le verset 4 jusqu'au verset 9 Philippi kikapu ya tatu kibuku ina ya iya te ina ya ivoire Philippi kikapu ina ya tatu kibuku ina ya iya te ya ivoire Philippiens au chapitre 3 le verset 4 jusqu'au verset 9 ina bitume kutala ya bitketanga ntete na ndinga ya bwala na kikongo ngepengetanga bitketanga ntete na ndinga kikongo na manima bitketanga na luputo Philippi kikapu kia bitatu kibuku kia biya tekina kia voix mambu matutelele ebu peleko ilandanga sa ilendanga sa vuvu munsuni mpe vo muntu wankaka benji vo lenda sa vuvu munsuni mono ntudidi mono ya zengwa mulumbu kia nana mwisi Israeli mukanda dia ba Beyamini ebeleo mu ba ebeleo munsiku mfalisi vomu diambu dia vema ya zoma dibundu vomu diambu dia lunungu luena munsiku ya kondwa lusembo kansi momo makala ndandu ami banzilanga mo bonso mvindusu mudiambu dia Kristo inga kedika mono ibanzilanga mamonso no bonso mvidusu mudiambu dia ndutulu a nzailu a Kristo Yesu mfumwami mudiambu diandi ya vidisa mamonso no ibanzilanga mobonso vidusu mpasi ya baka Kristo ndandu bwanwa muyandi
bunkiena lunungu lwa mono kibeniko iluna lwa nsiku kansilo lolwena muminu mukliso ilunungu lwa nzambi muminu na luputu ya metubila betu mutindu yayi. Moi aussi, cependant, j'aurais sujet de mettre ma confiance en la chair. Si quelqu'un croit pouvoir se confier en la chair, je le puis bien davantage. Moi, circoncis le 8e jour de la race d'Israël, de la tribu de Benjamin, hébreu né d'hébreu, quant à la loi pharisienne, quant aux zèles persécuteurs de l'Église, irréprochable à l'égard de la justice, de la loi, mais ces choses qui étaient pour moi des gains, je les ai regardées comme une perte à cause de Christ, et même je regarde toutes choses comme une perte à cause de l'excellence de la connaissance de Jésus-Christ, mon Seigneur, pour lequel j'ai renoncé à tout. Je les regarde comme de la boue afin de gagner Christ et d'être trouvé en lui, non avec ma justice, celle qui vient de la loi, mais avec celle qui s'obtient par la foi en Jésus-Christ, la justice qui vient de Dieu par la foi. Amen. Amen. Mambo ya nzambi ina beto mekutanga, beto kele na itu ya diambu ina bamekuzonzila beto, la nouvelle vie en Christ. La nouvelle vie en Christ. Mambo yai beto mekutanga, ezalinde Paulo moto azaliko komango, na lingomba ya ba Filipo, pona kolakisa bango, lolenge nini oyo bakokozala nde na kati ya via sika nde na kati ya Kristo. Lolenge nini oyo bakokotambola na oyo etali na nzela ya bakristo. Lolenge oyo bakokofandisa bonzambe na bango. Et donc l'apôtre Paul est en train de parler aux fidèles de l'église de Philippe pour leur démontrer la manière dont ils doivent marcher dans le droit chemin afin que leur vie spirituelle ou bien que leur vie dans la chrétienté puisse bien s'asseoir. Et donc il est en train de donner son témoignage. Il est en train de donner son témoignage. Combien de fois il était circoncis comme était l'exigence des Juifs. Et donc il était circoncis. Il était de la race des Benjamin. Et donc de la race des Hébreux. Et à la suite nous pouvons dire qu'il était pharisien. L'homme qui avait, c'est-à-dire Munkina, Mekulongokaka Musiku, Yandi Zabaka Musiku. Et donc ata diamu mosi ya Musiku, atali kamomoko mobeko, oyo Paolo akoka kiko bosanate. Et donc il a bien parlé qu'il était même lui-même le persécuteur de l'église. Et yemoko azalaki moto oya libosonde tokokoloba, moto oya vanoko telemela lingomba, moto oya vanoko tia yiki na lingomba, mais tango englobe nyonso wana, pona Kristo nyonso ya makamo wana, oyo ndi vanoko sala, nabo yebi oya zalaki nango ya mobeko, nyonso wana azali kotala yango lokola labu, azali kotala yango, yandike na kotala ya mutindu nteba, yandike na kotala ya yakediaka ndanduve. Et donc ceux qui le regardaient avant la connaissance de la parole, ou bien qu'avant que la connaissance, la rencontre avec Christ, ils regardaient ces persécutions-là comme étant un gain, mais tel qu'il avait reçu le Christ, la rencontre avec le Christ. Et donc nyonso ina azali komona ngo lokole komi ya pamba, lokole komi makambo oyo ezali na tinate, azali kotala ngo ezali susu lokola gete. Notre nouvelle vie en Christ, quand nous parlons de la nouvelle vie en Christ, là automatiquement nous voyons un changement. Là automatiquement on ne doit pas voir l'homme qu'on voyait hier quand tu n'étais pas encore baptisé, ou hier quand tu n'étais pas encore chrétien. Et
quand tu es devenu chrétien, il doit y avoir une différence, un grand écart. Nina Paulo kena kuzonza na dibundu ya Philippo na kulakisa bao. S'il vit aujourd'hui, il vit que par la foi, la vraie foi en Christ, qui donne une justice véritable. Ce n'était pas cette justice qu'il faisait par la chair, cette justice qui était de la loi, qui était de la chair. Oui, nombreux aujourd'hui ont agi selon la chair. Babantu mingi peke na kudiata mutuna kata gisuni. Mebetu bambuka moyo, si mayindu ya beto, si betu kena kudiata mutuna kele ba désir ya nsuni. Donc jusqu'à présent, nous n'avons pas vécu encore cette nouvelle vie en Christ, parce que la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit. Et donc si nous marchons dans la chair, c'est difficile que nous puissions accomplir. Ina mekutela diamu ina mutinu Yesu zola kutuadisa beto. Et donc kiufunia kena kuyufula na beto kilokola ya. Par rapport à ce que nous venons entendre, par rapport à ce que la parole, l'apôtre Paul nous a dit dans ce texte, est-ce qu'aujourd'hui toi tu regardais ton ancienne vie comme étant une perte, ou bien que jusqu'à présent tu es toujours accroché na katekizimu yange ine yantama, accroché na vie na yo oyakala? Est-ce que wana ndi ezali motuna tango ozali komitala? Est-ce que na yo ozali kaka kokanga makaka na vie wana ekala, ou bien que vie akala otika yango mpo na Kristo okomotala yango lokola makambo nde ya pamba pamba? Soki lobi avant yeba Kristo ozalaki moto ya momeli mbangi, ozalaki moto ya komela masanga, ozalaki mwasi ya ndumba, ozalaki nyonso ozalaki. Metango oyo yambi Kristo sa kudedira ke kinduma na yo ekwei, kinduma na yo elingi oloba ke même momeli masanga na nyonso ya vie oyo ozalaki nango ya désordre, tango oyo yambi Kristo nyonso wana esali nini ekwei. Quand tu as reçu Christ, cette vie sale, vie na voanaka nange ya imbi, c'est là où l'apôtre Paul voulait rappeler, voulait parler de cela. Quand il a parlé de son témoignage, c'était une vie sale, c'était une vie qui n'était pas propre devant la face de Dieu, devant la présence de Dieu. Paul n'avait pas une vie ordonnée, une vie à kukuami sababantu, c'est une vie sale. Donc si hier tu étais persécuteur de la famille, persécuteur des autres, ngevwana kuami sababantu, ngevwana munkwami si yanene, nakata dikanda, tonge ki munkwami si yanene, tala yina ngeme kuyamba Kristo. La rencontre avec le Christ, ngefwana bika na kukwamisa ba mpangi, ngefwana kubika na kukwamisa bale ya ba mpangi, bane ya bandeko oyo tungisaka, me oyo siliko yamba maloba na nzambe. Kristo akotine na kati ya bomwe na yo, elingi koloba konfini onso wana esili nini, ekwenyi, nyonsi ya misala wana, ya mabe, ya bosoloka, oyo kangaki, oyo via désordre, tango yambi Kristo la nouveauté de vie avec le Christ, ça voudrait dire que nous devrons changer automatiquement, radicalement nous devrons changer. On ne peut pas se dire que nous sommes chrétiens, mais quelque part nous sommes encore dans notre vie ancienne. Nous ne pouvons pas nous dire que nous sommes chrétiens, mais nous sommes dans le désordre. Nous ne pouvons pas nous dire que nous sommes chrétiens, mais nous sommes les persécuteurs même de l'église, les persécuteurs des autres. Et kuna betole na tuba veke betukele baminsambi na makelika nyonso, meba ina mekuzizaba Yesu Kristo na makelika ni mambo ya ngonda ya kena kutuba na beto. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Voilà ce que le Seigneur attend de toi. Tala mambo ina fanatalana nange mutuke na kuwabet. Kifulunge ikele esika ozali. Là où tu te trouves, là où tu es en train de bosser, de travailler. Voilà ce que les gens doivent voir en toi. C'est-à-dire une nouvelle créature. En toi, les gens doivent voir des nouvelles choses, un nouveau comportement, ton habitude, la manière d'agir, de parler. C'est-à-dire les gens doivent remarquer en toi. Tu n'es plus Agathe d'hier, tu n'es plus Sophie d'hier, tu n'es plus Joseph d'hier, mais tu as changé. Nous pouvons obtenir que ce changement, si nous sommes en connivence avec le Christ, si nous l'avons reçu dans notre cœur comme étant notre maître, notre boussole, ni n'abetke kuza inswa ya kukoda na la vie nouvelle, ni n'abetke kuza inswa na kukoda na kizingu ya malu na Yesu Kristo tigete moko nzambe apambo la méditation maloba oyo e kota na kata mitema na biso molimo na nzambe akoba koloba na biso batango nyonso to vivre
te tozala na kati ya vie nouvelle oyo nde Yesu azali kozela mpo na biso apambola liloba na ye. Amen. Amen. Ebeno batata butuke no mbutuka ya mona iseno makela meno mulanda yi ambutuka ya mona iyai imumboto kwa mulangu yemumpe mbutuka ya mona iyai imumboto kwa mulangu ebeno batata butuke no mbutuka ya mona iseno makela meno mulanda yisu mbutuka ya mona iyai mumboto kwa mulangu emumpebe mbutuka ya mona iyai imumboto kwa mulangu ebeno bamama mbutuke no mbutuka ya mona landa yisu mutuka ya mona imumboto kwa mulangu yemumpebe mutuka ya mona iyai imumboto kwa mulangu yemumpebe diaka tekila beto sambila na kifulu nyange ikele na suka yai yekola kisalu yange yekola ba projet yange ya mvula yai yekola kizingo yange na maboko na nzambe ina mamalongo kena kutatama na kusambila samuna ba projet betu ya mvula ya samuna kisalu yange tata nzambe tatama na kutwarisa dongo mamalongo yako bondela pona ba projet na biso ya mobu oyo akobondela pepo na musala na yo na tonga lelo oyo nyonso salaka lokola musala mamalongo nzambe ya betu na mazulu jaka matondo nange ya nzambe betu kena kufutula ona mambo ya ntelu ngeme kupesa katikati na beto na manima ya nzambe ya huwa mambo yange ngeme kupesa beto suje ina betu kusambila kuna ya nzambe betu kana kuyekola ngeba projet beto ya 2021 na maboko yange ya nzambe betu mekupesa yao ngeme kuzaba Yesu Kristo projet ya muntu na muntu Yesu Kristo bika ngemo sitwadisa ya nzambe bika ngemo siyala fungula banzila ya nzambe katula ba difficulté Yesu Kristo ile nila kukakatila beto ya nzambe na kujidika ba projet na betu mekusala bika chitata nzambe satana kusala veku kikaku kasikasi na beto menge ya nzambe twadisa beto ya nzambe kubika beto ve samo chiba projet beto ya nzambe kukwenya na mantwala nikuna mbeta ya nzambe tunako yekola nge bisalu ya nzambe ya muntu na muntu ngeme kuzaba tata nzambe muntu na muntu webu kisalu yange kusalaka bika singemosi ya nzambe twadisa bika singemosi ya nzambe yala samu chikisalo yanje volie kisalo yanje ya nzambe kwena mantwala obieka beto Yesu Kristo na kedika samu chinkumba yange kukemboswa wila beto muchindu kele zola na levo yange beto mekulomba muchindu ina amen amen diaka nzambe beto ngeme kuzaba kiselo ya depuis kwandi yani mekudeside ke na kubika cigarette to kufumer na kubika ba drogue mais regarde cet esprit avec notre Dieu en train de l'attirer vers le bas mais tata nzambe na sukaya betume yekola na maboko nange tatamana kupesa kiselo ya ingolo shambiani kununga na kacha tontaso ya samutiani kuzwa ndungunu tata beto nzambe na kacha tontaso ya mutinu ngeke nzambe na kikunungisaka ngeke nzambe na kikuyalaka nina tatamana kuzungila betume yekola dikana nyonso tosili kopesa nzambe libota nyonso na maboko na yo kamba vina ye mobima nzambe asili komipesa mobime pa na yo tolingi komona makambo ya sika ezala pona mosala na ye makambo ya sika ezala na kacha ndako na ye makambo ya sika ezala na kacha libala na bango makambo ya sika na nyonso nzambe porque mosali oyo batango nyonso akobaka nde kokumisa yo konetola yo tozali na nzambe mosusu te tozali na tata mosusu te mekaka nde yo nzambe oyo akoki na makambo nyonso niwana bapasi na biso bilelo na biso tosili kofukama na tongo lelo nakoloba ko nzambe kanisa pona baya yo nakoloba ko nzambe pesa eyano ya malamo parce que tu as dit dans ta parole venez à moi vous tous qui êtes fatigués venez à moi vous tous qui êtes chargés je vous donnerai du repos et donc éternel le croyant que tu donneras la meilleure des repos à ce dernier et que toi qui touches le cœur
cœurs et des reins, toi qui fais que l'homme puisse se convertir, tu vas croiser, rencontrer, Yahvé notre Dieu, ces persécuteurs qui sont en train de persécuter les familles, qui sont en train de persécuter ce dernier. Il dort, étant, tu connais ce dernier, il dort dans la peur, il se réveille dans la peur. Mena kilokola ya, ngeke tatamana tule yantalu mutiru di boko yange ya lulendo, ya tatamana luta na kutuadisa, na kumuna nge yisu Zambia moyo, beto mesambila mutindina. Amen. Amen. Ba tata na ba mama mutindo beto mekuzabila. Tata Nzambe mesi la beto lemvo. Beto mefutula matondo na beto nyonso. Tozongisi matondi na biso nyonso. Banda bandeko na biso oyo bazali na bamboka mosusu. Na ba continent mosusu bisika kaka bozali. Nzambe akoba kopambola. E matondi pe na tata Nzambe azali kopesa biso makasi. Na kokoba na bakutu na biso ya tongo. E na wana tolingi to rappeler que le 10 tokozala na rencontre ya commission oyo to lobaka. Ne commission ya soutien ba onde bazali kotala bazali ko soutenir paroisse ya Mayangi. Et donc samedi le 10 na l'après-midi tokozala na rencontre na kati ya commission wana. Et donc ni kuna Nzambe akoba kosunga apambola na yo moto nde tango siliko yoka annonce oyo toyebi ba oyo bazali na kati ya commission wana Nzambe asunga na wana tikete to ya mama pamboli na nkolo ngolu na Nzambe oyo leki ba ngolu nyonso ekoba kosunga pe ko pambola bino na komo na yiso siliko bondela. Amen. Commission wana tolobi yango commission ya bienfaisance, commission ya bienfaisance. Vraiment tongo ezala malamu mokolo malamu na mosala koto zali ko kende biso nyonso Nzambe apambola pe asunga biso mokolo malamu na biso nyonso atonji.